Coucou, coucou, coucou les amis ya canal Mimi Selunga, napesi bino bambote. Nzambe alola azala na bino, Nzambe alola amona bino na mabota, na bafamille. Kaka ndenge nayebisaka bino, papa simba mama, mama simba papa, bana bosimba baboti, baboti bozanga te. Bo bino nde moto boluka bana, donc bosimba bana na bino makasi. Bandeko na ngai, lelo eza mokolo na esengo oyo Nzambe apesi biso lisusu journée kitoko. Donc elongo na Masiya, toza na kimia na Yesu. Eloko oyo eza plus important eza santé na biso. Lokola Nzambe apesi biso santé na bomoi, mpo na nini te tokumisa Nzambe? Mpo na nini te tosanjola ye? Naza na nga na mingi ya koloba te lelo. Nalobi kaka Nzambe na nga azwa lokumu mpe nkembo, masanjoli ezonga epai na ye. Lelo eza dimanche ya suka vraiment ya année na biso 2020. Bandeko, tomoni biso nyonso 2020 ndenge elekelaki biso. Vraiment eleki biso na pasi, pasi, pasi makasi. Bandeko na ngai, pasi ya 2020 oyo, en tout cas oyo ayebi yango te, nayebi kutu te. Donc tozalaki na ba être cher aimé na biso, bandeko na biso vraiment batiki biso ebele. Elobi te ke biso toleki bango, pardon, toleki bango na eloko te. Eza kaka ngolu na Nzambe. Ndeko na nga, ngai naye koyebisa ndeko moko oyo akoyoka ngai, oyo akopasser na canal na ngai, oyo akozwa libaku akoleka na chaîne na ngai. Ndeko na ngai oyo koleka na chaîne na ngai, ndeko, kobosana te ke Nzambe soki azopesa yo pema, eza mpona alingi yo. Komona pema wana te ke oyo Nzambe azopesa yo, azopesa yo kaka mpo yo mérite yango. Moko te amérite yango, moko te amérite yango, mais eza kaka ngolu ya Nzambe. Moko te aza malamu koleka baninga, moko te na se ya mokili oyo akoki kobeta tolo ke soki naza na bomoi eza mpo ngai naza malamu, eza mpo ngai naza malamu koleka, eza mpo ngai nateyaka bien, eza mpo ngai nalobaka bien. Non, eza mpo ngai nabangaka Nzambe. Combien de basali na Nzambe oyo babangaka Nzambe solosolo, oyo babanga Nzambe, bapapa na biso, bamama na biso ya mikolo, lelo baza na bomoi te? Beba moke kutu ayebi lisumu te, mais akei, abotami lelo, amoni ata mokili te, akufi. Ebongo yo na ngai? Koloba te ke soki oza na bomoi mpo Nzambe, yo oza mwana na mpo yo nde motu ozomérite yango. Non, eza ngolu na Nzambe. Tozomérite yango, oui, mais eza na makasi na biso te. Tozomérite yango mpo Nzambe alingi. Toza na bomoi mpo Nzambe nde alingi apesa biso, apesi biso mokolo oyo, apesi biso fin de l'année oyo. Bandeko na ngai, totikali na mikolo ya kotanga mpo tokɔta na 2021. Yango kaka na ngai naloba na moto moko oyo akoleka na canal na ngai: toyebaka eti toza na bomoi eza mpona Nzambe nde alingi tozala na bomoi. Eza na bambongo na biso te, eza na makasi na biso te, eza na bolingo na biso te. Yango wana toza na bomoi eza nde na bolingo na Tata, eza bolingo na Nzambe Tata. Donc mokano na ye yango. Toujours tant tozosambela, toyebisaka Nzambe que ta volonté soit faite. Toyebisaka Nzambe mokano na yo nde ekokisama, mokano ya moto ya mokili te, mokano ya monguna te, mais mokano na Nzambe. Bandeko na ngai, moto moko te na se ya mokili oyo akoki kobeta tolo alobaki ye azali malamu mingi. Non. Yango wana biso to toza na bomoi ye, toyeba kosalela Nzambe, toyeba kosalela Nzambe kaka na pasi te. Bandeko na ngai, tosalela Nzambe kaka na pasi te. Ke lelo pasi ezwi yo mingi, tozomona basalelaka Nzambe na pasi, bayebaka Nzambe na pasi. Soki pasi ezwi ye, pasi ekozala ya accident, pasi ekozala ya akota ndako, akoma na mbeto ya maladi, pasi ekozalaki asala accident moko, bazokoka susu eloko te, pasi ekozala azwa AVC, wana nde akomi kosambela. Bible na ye kuta afongolaka te. Mpo nini? Aza na nzoto makasi. Non, bandeko na ngai, toyeba kosalela Nzambe, toyeba kosalela Nzambe. Ata kotanga Bible banda ntongo ti pokwa te, zwa ata mwa verset moko na mokolo moko otangi, Nzambe asepelaka nango makasi. Tolekisaka kaka baheure na biso te na makambo kaka ya pambapamba. Toyebi ke toza na makambo ebele ya kosala, mais tozwaka mpe temps ya koreconnaître bolingo na Nzambe. Tozwaka temps ya koyeba, ya koreconnaître bolingo na Nzambe. Nzambe aza Nzambe, Nzambe abongwani te. Yo mpe yo, biso bato tobongwanaka, mais Nzambe abongwanaka te. Soki okangami na ye, ye akolakisa yo mpe kaka bolamu na ye, akolakisa yo bolamu na ye ke aza Nzambe solo oyo alingi yo mingi. Tokangama na Nzambe, bandeko na ngai, tolinga Nzambe. Tolinga Nzambe kaka nde na bi totuta tolo te, eza na makasi na biso te yango toza na bomoi, eza na ngolu na biso te, eza na ba effort na biso moko te. Yo ndeko ozoluka osalela Nzambe na kimokolo mpo na nini? Tosalela Nzambe elingi koloba te nga Mimi Selunga boye se nasala ba video na nga nazokotisa kombo ya Nzambe nde naza mama pasteur eh, ya koma non, naza nga mama pasteur te, naza mwana kaka ya Nzambe. Na reconnaitaka kaka bolamu na Nzambe, nayebi ko reconnaitre bolamu na Nzambe na bomoi na ngai. Nayebi ke libanda ya Nzambe eza kufa. Nayebi yango ke soki nasaleli Nzambe te nakosalela nani? Nayebi ke ye moto apesaka nga pema. Nayebi ke ye moto apesaka nga esengo. Tango nalelaka ye apangusaka mayi ya misu na nga. Tango nakoma na suka ye nde apesa akomisa nga akomisa nga na ebandeli azongisaka nga makasi ya sika. Eza na moto mosusu te oyo asalaka makambo oyo Nzambe na ngai asalelaka nga. Yango nalingaka ye mingi, yango nalingaka kolobela mingi Nzambe na ngai. Bandeko na ngai ba jeunes, tolobaka te ke eh, ye kuna fo eza ye azala ne ba pasteur. Soki omoni moninga azoloba likambo ya Nzambe, opesi onome kombo ya mama pasteur, yo bongo yo nini ezangi ozala pe mama pasteur? Nini ezangi yo mpo ozala mwana na Nzambe? Nini ezangi yo mpo oteya maloba na Nzambe? Tomonaka ba Joviste, tomonaka bandeko na biso ba Jova, bana mikie basimbaka Bible, azoteya mokolo. Eli, biso nde na ba eglise mosusu nde mutu tozalaka na makambo wana, donc mutu mosusu akoki koteya te mpo oza na, oza na charge ya kombo moko te. Non, or que maloba na Nzambe eza bongo te. Biso nyonso toza balandi ya Yesu. Ntango ozo comprendre que oza na pema na bomoi, Tango ozoyeba ko Nzambe nde moto apesaka yo pema wana, tango ozoyeba ke Nzambe na nga soki lelo nalalaki nalamuki eza mpo na ngolu na Nzambe abateli famille na nga, mpo na nini te oloba eloko moko? Tango oyembaka ba nzembo wana osepelaka na ngo, tango omelaka masanga, tango okoki mpe kozwa mpe oteyi maloba na Nzambe. Moto ateya maloba na Nzambe elingi koloba ka te kaza pasteur, elingi koloba ka te kaza mosali na Nzambe. Biso nyonso toza na mibenga, biso nyonso toza basali na Nzambe. Moto nyonso azo reconnaître bolamu na Nzambe na bomoi na ye, aza mosali na Nzambe. Oza mosali na Nzambe, to reconnaître, tozala ba reconnaissant, toyeba ke oyo bakufi biso toleki bango na eloko te. Toleki bango na eloko te ba ndeko na ngai. Ezalaka esengo te kaka sentiment na ye nasali video na nga soki nazoloba boye ba ndeko na ngai bondimela nga Nzambe aza na bomoi. Nzambe aza na bomoi. Nzambe aza na bomoi tokangama na Nzambe. Totika makambo ya pamba pamba buzoba. Totika koyinana pamba pamba. Totika makambo oyo moninga okangela moninga elongi, okangela moninga kanda, ozoya kokosa ba gentil, ozoya kokosa makambo ebele ebele me na motema olingi moninga te, eza malamu te. Totika biloko wana, totika ba comportement ya mabe. Balobi malamu kutu oyeba ennemi na yo ke ennemi oyo azobombama yo. Eza na batu mingi alingi yo te azo sekisa yo eza malamu te ba ndeko totika ba comportement oyo soki olingi mutu te lakisa ke olingi mutu te koya kolakisa te ke yo olingi mutu po batu ya mokili bamona yo ke olingi muninga muninga nde alingi yo te non eza na tina moko te kokosa parce que ozo kosa mutu mais ozo kosa nzambe te ozo mikosa nde yo moko nzambe bakosaka ye te toluka amour vrai Totia amour vrai na mitema, toluka amour vrai, amour faux te, amour vrai. Nzambe azosenga biso amour vrai, azosenga biso bolingo ya solo, bolingo ya solo ndeko na ngai. Bolingo ya solo eza na ntina moko te, ozangi bolingo na motema me ozoya na bolingo na monoko. Po olakisa batu ke non nga na lingi mutu wana non bolingo ya motema tango olingi mutu lakisa yango na motema na yo zala nanu na bolingo wana ebanda na motema bongo ekoya na ekoya na, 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 na monoko na yo bandeko na nga oyo eza nango video ya teme moko te eza kaka ba, ba divers kaka Nazoloba na nga kaka tobanga Nzambe, tozala na reconnaissance, tozala ba reconnaissant, tozala na bolingo. Donc eza kaka video na nga nasepeli kosala pona motivation kaka to se motiver, tolingana nde mais bolingo yango na amour vrai, amour faux te. Amour faux te, amour vrai. Parce que amour vrai yango Nzambe azosenga. Nzambe azosenga amour faux te, azosenga biso amour vrai. Toza na ba amour ebele, toza na bolingo ya midele na midele. Toza na ba bolingo ya interet, toza na ba bolingo ya mwasi na mobali, toza na ba bolingo ya Nzambe oyo atindi biso. Oyo tozosenga eza bolingo na Nzambe. Yango wana bandeko na ngai. Yango nga ndeko na bino Mimi Selunga na dimanche ya lelo nasepelaki kaka nasepelaki kaka kosala mwa video oyo kopesa bandeko na nga nyonso bambote, kopesa libota bana na Nzambe bambote. Naza na nga mosantu te, nazala mpe jamais mosantu, naza kaka tout justement mwana Nzambe. Naza na mabe na nga ebele oyo mpe nga moko nayebi naza mabe, mais tolukaka amour vrai, tolukaka amour vrai, totika mpe lokuta. Eloko moninga asali te, kokosela ye te, kotingamela moninga na lokuta te. Likambo moninga ayebi te, yo mwana Nzambe osambelaka, mpo na nini otondi na lokuta? Otondi na lokuta mpo na nini? Otondi na hypocrisie mpo na nini? Eloko nini esalaka ozala na babitidi wana, bacomportement wana eza malamu te? Bandeko, tochange, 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 tomema bacomportement mosusu ya, mala, ya mabe na 2021 te. Tome 2021 kochange eloko te, mais biso moko nde tochange, tochange. 2021 eza lokola bane nyonso, mais biso nde toluka tochange na 2021. 2021 kochange yo te soki yo moko ose change te, soki yo moko obongwani te, soki yo moko otiki mabe na yo te, 2021 ekochange moto te. Mais biso nde faut tochange mpo tokɔta tosalela makambo malamu na 2021. Ba les amis na ngai, merci beaucoup vraiment. Nalela koyemba, boyebi bino moko Mimi Selunga alela koyemba. Mpo na nini te nayembela nzambo ya bomoi? Mokonzi moko alingaki kosala mobembo, abiangaki basali na ye. Alobaki azalaki na mosala mpona kotikela bango. Ya liboso apesaki ye palata 5, ya mibale apesaki ye palata 4, ya misato apesaki ye palata 1. Na nsima alobaki na bango: "Botelema, osala lingomba, telema, tosala, telema baninga kati na Masiya, telema, tosala, etikali moke Masiya kozonga." Nsima mobembo na ye, mokonzi abiangaki basali na ye, alobaki na bango: "Bosala." Mokonzi, ah, nzembo ezokima ye. Oyo eza histoire ya basali oyo Nzambe abengaki, atikelaki bango misala. Bongo moko abombaki palata na ye moko, ayebaki kosalela na yango te, kasi mosusu mibale nde basalelaki mpe babotisaki. Ntango mokonzi ayaki, balakisaki bapalata na bango, mais oyo wana alobi ke Nzambe nabangaki nga, chef, nani, mokonzi, nabangaki nga, nabombaki palata na yo. Mokonzi asepelaki te, abwakaki na fulu. Eza lokola biso, Nzambe atindi biso na se ya ntango oyo tosalela ye, tolinga ye, tokangama na ye, tomonisa ye, tosalela ye esengo. Oyo yo oza nango, mwa don wana moke, multiplie yango, multiplie yango, multiplie don wana oyo omonaka moke, multiplie yango, ebota misala, mpo ntango Yesu akoya akuta biso na misala kitoko. Mokonzi asilikaki mingi, apesaki motindo o bokanga ye, bobwaka ye na libulu ya moto o. Kuna akolela mbula na mbula, ah, eh, oh. Kuna akolia mino butu moi kino suka te o. Oh, mawa, mawa o, mawa na mosali, mawa na mosali mabe, mawa o, mawa e na mosali mabe o. Baninga, telema, tosala, telema baninga kati na Masiya, telema, tosala, etikali moke Masiya kozonga. Bandeko na ngai, nzembo oyo bino mo bocomprendre yango. Etikali moke Masiya azonga. Kozalaka moto akebetaka maboko te, yo moko mpe oza mwana na Nzambe, oza mwana na Nzambe, sala. Oyo nyonso eza mosala ya Nzambe, sala yango ndeko na ngai na bolingo nyonso. Nzambe akomona yo mpe akopambola yo mokolo na suka, akokanisela biso. Merci beaucoup bandeko na nga, ba les amis ya canal Mimi Selunga. Bobosana kocommenter te, bobosana kolike video te, mpe bobosana kopartager te. Oyo mpe nano as'abonner te, bandeko, bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Nzambe alola akopambola bino, Nzambe alola akokanisela bino. En tout cas, nalingi bino mingi wana. Vraiment, nasouhaiter bino bon début de la semaine. Donc Nzambe alola azala na biso mpe akanisela biso vraiment na mabota na biso, na mabala, partout tozali. Nasepeli bandeko na ngai wana, merci beaucoup.